Salut. Salut, salut la dona. Obini. Naloba nini? Eh, mama ebebi susu. Yango na otiola petit déjeuner. Bota petit déjeuner la dona. Bien bon. Touti osilisa deja kutu. Eh. Na fimi mino nde na banda olia na otya mama bwaka. Babi la dona tomono te ngai ochi. Mami. Naza okoka ndo débarrasser mais toleka mpe naza odebarase badebarasaka kamera mpe nde libongo nanga bon e eh, libo opasi e eh. kamera nde nasimbi yo nzambe e eh, boyebi nasimbi nini babenga yango pie ngai nasali boliki ngai oyebisika nini nalobi boye donc nauti kokolia biloko yango mela na oji c'est e na vie franchement toya kotika bato mosusu te fo tozwiri ah. Good. Nakoma na ngai tala roi ya sirene dona. Bakomaka. Oyebi nayebisa bino nini? Koya na émission te. Otie caméra. O ngai. O ngai kingandi nzambe. O ngai mwasi nzambe. Te sirene dona mwasi nzambe. Mais sirene dona yo oza mwasi nzambe na ndenge ngai bomoni caméra nasombaki. Eza caméra ba 2000 euros eh totie ba dépense nyonso donc na tellement que eza mpe na ba dépense mosusu caméra bozomona nazo filme boye eya cher eh. Surtout bakisi ba dépense totie mpe ba ba garantie makambo ebele ekomi cher franchement na ba dépense nyonso donc to ba 3000 ekokoka ngai sika toza nazolala mpo nazozwa ata te mpo ozala otya bino maquillage sika ngai alala ba retard weekend mpo lelo eza weekend nalamuki ava mpo ifo tolia frushtiki mindele boye mpa bango ezala boye tomela petit déjeuner naza boye naozonga olala nalamuka 11 heures sika dodo eh bonne vie nde yango nalala 2 heures 3 heures ata 4 heures nakolala nalamuka 11 heures vous comprenez ta miso nanga eza na pongi efundanga pongi pongi pourquoi parce que nalamuki ma lelo so 10 heures oyoka vi kozala na vie boye nde otuno olamuka euti wapi nde oderange nga naa na bonne vie ya boye naolala na hotel ya 1000 euros naozongisa baimage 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 babi bino salut bazozo bino bazozo bozo kofingaka obisila dolala aza kitoko te bino boyebi kitoko eza nini kitoko eza kaka choko eh pardon nalembi choko nazala na bacancer kitoko eza kaka choko nazongi naturel mpo d'abord na ngai nazonga kopela nga mpe ya mondele alobi ezala naturel mindele balingaka peau noire nayebisa bino so boyeba te kopela nga alobi choko boza mabe ezala noire naturel bomoni nga nde naza boye o oh, sirene ndola nga bomoni ata na vacance naolinga mpe soki otyatya baperike te bomoni suki na ngango oyo oh, nga suki na nga ezala teinture boye naza no mutu mpo ti nazala nde mutu boye nde naza noir noir eza mpe joli noir oa créer noir tikala noir ngai nazolala na, na hotel ya 3000 euro na noir na nga kaka bomoni ngai bavideo eza omoni nde eza boye to makambo na oloba natie mpe video hotel ozomona petit déjeuner bomoni bavacance te tokende nango kitoko hotel bino mo bomoni 1000 euros par nuit bino na kitoko boza bongali bino boyebi te ke kitoko mwasi ezala chance. Okoza kitoko, nga nde naza boye, nazala jolie, nakozala plus jolie parce que na tshoko nazala plus jolie. Moi bafoto na ngai ezala na bareseau sociaux wana, ezala manga so na teli nakóma bongo. Bato tshoko eza na deux sortes. Moto mosusu na tshoko ekomisaki mabe, moto mosusu tshoko ekomisaki kitoko. Nga mpenza sirendo na tshoko mpenza, totika na blague à part, mpo nga mo mpe na moloni tshoko. Ngai banda otya tshoko na age ya 14 ans, donc na moloni tshoko. Ngai kope na mwana tobengaka kaka tshoko. Naza kope ya toboyaka kala wa bolingo ya mwana ye adobengaka ka tshoko. Donc ye mo asombelaka nga no mafuta naotela me mafuta naboyi koyesa bino kombo yango etelisaka ye. Kope na ngai nandosomba yango, ayeli nga yango, mais aofinga ngai esuka tshoko mpo na ndokoma nga bafo omo bafoto bomona nga na réseau sociaux ezala mpe nga na video wana eza na bongisa te. Ntango nazala pembe, nazala bon. Omoni lelo nazongi mwindu mpo na olala na hotel ya ba 3000 €. Bocomprendre mpe nazongi mwindu te, nabotama boye, Nzambe asalani nga boye. Kotia tioko so lelo nalingi na omoni bino bozala tobanda osala émission ya banina caméra, bato baokesomba caméra mpo bino oyo bomona créatrice ya video makasi bokwanga te, bozwi audace ya ofinganga e nzomba lola bazozo bomisubela oyo motu te. Ngai na moto ya réseau sociaux, YouTube eza mpo yanga relax. Ngai azala youtubeuse te, nde esebi bino keka azala youtubeuse. Ngai naya nde YouTube babenga kosepelisana. Ngai naza moto ya réseau sociaux, naza na okoyi baréseau sociaux nyonso. Soki elukanga kuna, nazala nyonso ngai na baréseau sociaux nyonso. Ngai mokonzi ya baréseau sociaux. Ti kuna baréseau sociaux bablokanga mpo ani mpo bato baleki ebele naa na masse babi maso. Mpo so natie video mo na YouTube, bomwa video na ngai na 5 minutes ekomi ata 100 000 vues. Ngai Sirendona nazali influenceuse, mais babloke nga siko mpo anini? Donc naza bloqué boye, badébloqué parce qu'il faut naluka bango badébloqué nga, nalakisa bayoutubes ke nga naza. Donc bomona video oyo natia, omoni bayoutubes oyo bafingi nga mpo nga navanda calme. Balobi motu so avandi ndenge est-ce ngai nakipaka bato? Nakipaka te parce que ngai naza star non na réseaux sociaux na star. Omoni nga ti réseaux sociaux eki ebloke nga, ebloke nga parce que omoni bofi ezalaka YouTube. Mposo ebloke nga te YouTube, na organi bino nyonso na bavie. Moto moko ta olekanga na bavie parce que ngai naza na combien des abonnés? Nakomi ata ba 100 000 abonnés. Nzamba likolo naza na 50 page, ocomprendre? Na 50 page na baréseaux sociaux. Bapage wana, omona page moko eza ata ba 30 000 personnes. So botie tembe, naoyela bino bapage. Omoni mikolo naa na video YouTube eza solo fo aza na bavideo ya modèle ya 1000 €. Ah. Sikoyo obomoni mwinda wana oyo etiaka bato classe wana, nasombi yango, naoya olakisa bino na nde naofungola wana miso na bino. Ngai naza te bavideo depuis natema ye boye, naoloba naoloba, namona yango boring. Navandi kaka place moni kiboye nga bavideo fo kochangeaka. Bota caméra nano kuna, bongisi te, me te nde ezopesa à la lumière du jour. Projecteur eza te, natie projecteur te. Sika do ya nini ekia, natie projecteur te. Ngai nalobi boye, ngai na ya YouTube na tokenda na bayoutubeuse oyo naokipe bino te. Ngai na ya YouTube, naloba bien na ye YouTube, naloba très bien. Bayoutubeurs nyonso baleki nga na moto alesheki na respect na bino. Naloba naza lesheki na respect, mpo na respect parce que balobi mboka oye kuta bato nde baza kobina bina bongo. Donc namona bino boya bayaya na YouTube mpona mosala ya YouTube. Ngai sikoyo lokola naza nanga youtubeuse te, naza moto ya réseaux sociaux. Ngai bomoi nde bomona bainfluenceuse wana, ngai nazala influenceuse mpona expliquer bayoutubeurs sere do nazala nani. Nga réseaux sociaux ebloke nga, ebloke bafan na nga. Omoni baokoka koaccéder na YouTube te parce que baza 100 000. Donc peut-être YouTube akoki, peut-être nayebi te, tellement ke nayeba kuta ata makambo ya YouTube te. Bomoni nga, YouTube ezala nini? Yaka caméra ndono oza YouTube te, na ozala yango na kelo ngwani. Yaka caméra filme, somba caméra 1500, 3000 euros, ndenge ya sira ndo na boye. Caméra eza 3000 euros na ba dépense mosusu kuna, bakisi bagarantie na tia bagarantie na bakisi su mosusu mpo caméra ekokweya. Nga nalamba na cuisine, nasala makambo nyonso, faut assurance, ekomi 3000 euros. C'est-à-dire, il faut expliquer bango oza na nga na la sirène. Bosika na bata te, toboyi makambo ya banta, tolingi démonstration. Bouti omona te, sirène na olala na mbeto, mbeto ya 1000 euros, eh, pardon, mbeto ya 1000 te, chambre hôtel ya 1000 euros. Bomoni bino moko, petit déjeuner oyo naozwa wana eza inclus na chambre ya 1000 euros. Bazwa petit déjeuner ya bongo, bamadesu bolia. Donc eza, omoni repas, bomoni Suisse, bokoma Suisse, bino baya baya Suisse deya, bokoma Italie. Sika tika bango bonga bi botango biso, bino boloba boza bato ya rando. Nga sika ndoya navandi na kipa bino te, naza moto ya réseau sociaux, naye kosala relax na YouTube. Nga azalaka youtubeuse te. So otuni sira ndo na sira ndo ya YouTube efonctionne nde na banayebi te. Nga nayebi kaka tya video ndenge eza 3000 euros, ozokofilme nga boye, tia video ya 3000 euros liboso no mpo tondima oza youtubeuse. Nde tira ndo na boye, natie video ya 3000 liboso nanga, ezoswa nga image nasombi, eza crédit te, facture eza mpo babisika tona na poto bazwa bacrédit. Toyebi, tala video nakokweyisa ta boye, video ezokweya, image ezokweya. Nzambe na ngai, tika image boye, image tokela boye te, image ezoinga. Nzambe, boye bato bakokende koyiba sira edola boye, mabe te. Réseau sociaux ekendaka boye. Babisika ndola yo oza, babisika ndola nde oza mabe na bayoutubes nyonso, bafingi yo bongo. Nga babi, ah, babisika ndola nde mabe na bayoutubes nyonso, eh. Mais sikoyo ndola mpe aleki bino, kasi bato bazoloba bo mpo ngai bayoutubes oyo balingaka mpenza, franchement, tokende epai, tozonga epai nana. Bayoutubes oyo balingaka nga baza, bino oyo bolingaka nga bino te. Video na osalela bazozo, bazozo omoni bino sexy bon. Lelo na naturel, naye naki naturel malgré que naza bapongi. Bon, ça fait rien, nasali video te depuis là. Omoni bino, il faut bokeba vacances, boya na baimage ya ba hôtel ya 1000 euros mpo bokoka na nga. Nape bino devoir wana, bokeba vacances. Bino bazozo bofinga nga, boleki nga na kitoko, nga naza mabe makasi. Ok, bokeba vacances, boya opesa. Omoni nga bavacances nasali, nasali combien? 2 semaines. Mais tunanga sikoyo budget nayebisai bino baabonnés nanga. So baabonnés nanga bakota, baoyeba babisika to nalobaki nabi na nasala eloko mo boye ere mo mpe nao regretter mbo wana nyonso. Nzambe, image ekomisi molili ndeni, image oyo mpe bongo nanga songisongi eleki tia neti image ekweya. Eh, nayebisi baabonnés, mbongo wana nyonso nakosala makambo mosusu, mais il faut esila. Mbongo oyo ngai na dépense dans 2 semaines, okosuba obisika dola okindo mama obisika dola. Me mbongo ngai nasomba lupango mpe esili, ndako natongi, je vous jure, mama abotanga. Mais sika dola akesaka nango na 2 semaines. Yo kutu oluka mbongo wana osomba na lupango, oza yango te. Nga sikoyo vacance nange kotengaka lupango te, ndako likolo. Mais est ce que bino boke na Suisse, boke, boyebi bavideo ya Suisse eza ya hôtel place na olala, parce que naza na deux caméras, nakomi na trois caméras te, nakomi na deux caméras, deux, oui, caméra mosusu yango wana nasombi. Ha, bomonanga video na oleka, caméra mosusu efilme nga kote kuna, mosusu eza wana, yango wana caméra wana eza na ba. Imagine ke vacance etondi caméra oyo tosombi, caméra mosusu eza wana, nasombi caméra mosusu. L'argent m'embête. Obuni boye ko bino, est ce que ngai naza na kipa ba youtubers? Balobi so moto avandi aokipe bino te. Live na nasala moto akota moto moko moto ta zero ekipe nga te nga naosala video mpo na moto ya video na moto ya réseau sociaux live oyo naosala moto akota nete ekipe nga te. L'essentiel, video na nga eza na kati ya YouTube, tu comprends? Nga te naosala live, moto akota nga te, caméra efilme, ekota na réseaux sociaux. Un jour baotala kaka mpo naoloba nga moko te, naoloba na caméra, ekota na kati ya YouTube. YouTube akozwanga tia na réseaux sociaux. Ok, nalobi ye bino boyebi sexy e botelanga bato bali na détaillé bayoutubes oyo bozo koloba Sirene Dona wana. Ngai na répondre ya bino, na répondre bino na caméra nango. Eza likambo osala te, eza likambo, eza likambo o poto. Bokende vacance na poto, mpo mingi baza kofita na poto. Bokende na poto vacance, bokende vacance. Napesi devant trois pays. Bokenda Suisse, chambre na Suisse eza, vie na Suisse eza passe trop cher, la vie est haute, biloko na Suisse trop cher. Nga sera ndola naolia na barestaurant de luxe chaque jour. Eh, mais bavideo eza bobi sera ndola tolingi so makambo oloba te, yaka na bavideo. Bomoni mikolo e natiaki ka bavideo ya vacances, eza nano esili te, ya million de video eya kaka, eya kaka. E bamisusu bakokende kota ndako ya nganga mpo ya bavideo wana. Ngai naza moto ya réseau sociaux, nayebi qu'est-ce que c'est le buzz, bocomprendre. Ngai na YouTube naya mpona makambo ya buzz te. Franchement, na YouTube nakima na baréseau sociaux mosusu parce que nazalaki na besoin ya repos, nde nayaka kose reposer na YouTube. YouTube eza place nanga ya repos pour tout na oyo ozotia monoko, ozotia monoko, oza ya nini? Na répondre bino na bavideo. Bomoi nasali bavacance ya 2 semaines. 2 semaines wana eza ndako lopango na ndako batongi na quartier ya bien, ata na Afrique wana. Yo sikoyo ozoluka nano okotize ekonzo. Botikaka mpo ngai naza moto, bino boyebi kosala best. Ngai nakosola, omoni ngai naswanaka te na vie normale. So naswani na moto, moto abanda olela mpo ngai so naswanaka na phrase moko. Sika ata miso, miso apoki oka moto ameli so nameli pechi afesa biloko nameli. Sika atie masala ya kati ya biloko olia yango nyonso yanga miso na lango. Nzambe Jésus, omoi oyo naokopa te, miso na ekomi neti na lango, nsoka nde biloko na oti olia ekoti masala na kati ya bave ve eza mpe makasi. Natie mpe mobimba. Nzambe, sere te, natie ndambo e bato, bato bayo babomisa baopamba moto aketia ve mobimba kutu. Sere nde ozala e pado, bolanda te, mo bilobela te. Natie kaka ndambo, image ta nde ezobima boye. Natie kutu maquillage te. E video goût e yango bato oyo bal'argent ne fait pas le bonheur, bakosa makasi. Boza nango nde te. Botala ngai na tie, boza koboma misu na baprojecteur. Ngai naza na lumière naturelle. En plus nauti olamuka na soko, natia ata mafuta te. Kopela ngai mindele ozela nga mpo kopela ngai azala rapide. Bomoni nga nde naza boye nde kowuta kolamuka, nalie nde bomoni wana. Nauti osala video, nalie, naotiala bino nyonso bavideo ekota lelo. Tozalaki na bayoutubes. Ngai nalobaka bayoutubes na respecte bino, naza l'échec ya respect na YouTube, nalobaka yango. Mais so boye na nzela na ngai, na oede bino, na sokola bino kitoko. Nalobaka yango na ebandeli parce que ngai de nature nazala respect makasi. Omoni ngai nakopangusa ata basapato, nakolembula ata makolo so wana motema na ngai elingi. Mais yo sikoyo bi esika to nakolembulaka makolo, tika nani ata ye mame wana ocomprendre. Kende makolo wana ndolembula, ekokoma nde ntoba, ekomi yo mokusa, esilaka te. Sikoyo nde nda ozoka yo tonga, yo nde ozoka ti mpo ntango okwanza mokusa esilaka te. Ndenge azala bongo, ngai na respecta bayoutube, nakipa ese ngai akipa bayoutubes. Mpo nini soki aza kokipe bino te, moto akipaka bino te? Ngai naza la fille, peut-être la seule youtubeuse oyo asala live na abonné moko, oyo asala live na sans abonné, mpe naosala live kitoko kitoko makasi parce que live eza na video na nga, mon video eya na copyright na nga. Yes, baabone bakota bakota te, boyo otala ata nsima ti est ce que ngeki panga ngai naa na 100 000 abonné nde nazala boye. Bolobi discussion na olakisa bino kutu boyebi bino. Namoni ba YouTube basakani na bando osala live na oyo baabonné en live. Nalakisa bino ndenge nga na travaillaka na réseaux sociaux. Na YouTube na travaillaka vraiment te, mais na baréseaux sociaux na travaille. Nazalaki nde mpe na pause, na travaille mingi, nalembi. Des fois ba youtubeuses, ba influenceurs bapemaka, bamusicien kutu des fois bapemaka, baactrice ku bato basala bafilme bapemaka, banyonso bapemaka. Napemaki nano. Bayoutubeuses ya bazozo, bazozo rino, bozwaka te makolo kilo bino mpenza. La sexy ya boye, bofungoli mwa minoko, bozwi audace, bopanzanga sango osira tozala naza mabe. E yo oza kitoko te, yo oza kitoko po te pia bampasi pia baka kitoko wana po te bozwa kitoko. Kasi bon, na kitoko wana oza nini? Okomi nano na age mpo soki otali biso boye, ata totya bamaquillage, ata tosanga ko des fois nakoma mayanga boye mpo botaka sika na age ne kozala combien mpo kobomba kobomba mpe tolemi na biso, parce que bamaquillage ntango ozotya ezorajeunir yo, c'est vrai, mais so oza sans maquillage, eyelakisama age no yo ndenge oza wana. Tala no age, oyebi vie, vie ezala na un mot. Otama age obi nga lelo so babenga nga na poto. Bino bazozo, nayesa bino ti lelo babenga bino na bapoto, bozonga Afrika ovanda wa ezozo papa. Les retours chez les parents, eh, parents nini ozwa na bana combien? Oh, bota bato biso baoka rando nanga te. Bazozo ne faut aider bango na rando. Bazozo, natala bino kitoko. Ouais, yo bino bazozo ba YouTube, okelala wae wapa solala te, bozonga pa baparent wana baleki da mbeto no o mbeto ekoma oyo bayemba nzembo pa musicien na mbeto ekomi makolo milai, mbeto no ekomi makolo milai, yo ekomi makolo mikuse. Sirendona o bino bosala barandwe, bosakana ngosala nanga rando makambo na obimisa na monoko yo. Ata bino mo bato ya réseau sociaux nyonso bokama bobia boye, no toyoka te, parce que eza instinct, instinctement. Nga sirendona na bonga solo oyebi moto azala pose na vie. Nga lelo ata nalongwe poto, naza bandako na baimmeuble nanga. Moto oyebi na vie, balobi eza ata na mbongo te, mais eza na place oyo ya yo. Oyebi sentiment na esalaka nga likolo nango, nazosaka na su na mbongo likolo, nazosaka na lango na poto, na Europe oyo eza nazalaka wa na Europe. Bavacance bomoni naochange bahotel dans 2 semaines, nasalisi ota 10 hotel, eza ta 20 hotel, eza na bavideo bomona botali ke chambre naofilmele bino baplafond copain nanga abi me ozobela liboma na biso na YouTube ekendaka boye avec preuve. Mondele alobi na krake, nga bikrake kaka kitoko wa tokrakane. Ngai a naza moto ya YouTube, faut kolakisa naofilme bawese différent. Moto aki vacance aofilme wese omaki wese o na wese na mosusu na wese na mosusu eza okama 20 hotel tochange bavideo. Naza na 20 hotel na filme badrap, bambetu, bacaro. Copain na ngai otanga mondele afungoli monoko monjengo abi yo kofunga monoko te, vandaka nye mponga naza youtube au monde na biso avec preuve. Naofilme na bacaro ase ya bachambre mpo naolakisa bino. Nasali 2 semaines na change 20 hotel, 20. Zwilanga combien de immeuble ebimi wana? Sala machine, eza baimmeuble na osomba na vacance na sa dans 2 semaines. Na mabechi na mabe, naza naturel, naza créé noir. Kozala noir eza mabe te, kozala noir eza yango mabe te. Nga copain nanga mondele nde azongisanga noir, abi me na ocomprendre te oapembe okela tobanda okanga foto ngai na mondele. Bafoto wana eza so tokangi copain nanga tala bi: "Oh, mais yo oza noir, ndeni obima neti nga pembe boye? Ndeni okokoma mondele te? Mais ndeni ngai na yo foto toya blanc, zonga nanga na noir nde oza. Nga na mondele na naturel, yo mpe zonga naturel." Nga bi: "Oh, ebandi na ndenge bino ebandi ke mona moto agarde naturel." Epwa copain nanga bi muna moto agarde naturel, toswala nango te. Naye naswanisa nde mpona naturel nanga moyoka niveau ya bozoba. Nga biti copain nanga: "Yo ozwaki nga, tolingani na blanc, naza tioko boye." Natiaka produit makasi tane abi oza sikoyo blanc mpo okende yango. Est-ce oza blanc? Mbongo wana okosala makambo mosusu te, mindele calcul. Abi mbongo wana ozosombela nga baproduit ta oyo nini na ndako na nga, c'est quoi ça? Tolala na ndako mpe sola produit ezobima. Oyebi baproduit nga natiaka mpe bino bozala na tioko, nga so natie tioko, boyebi ke nga nde nazalaka métisse. Bino boyebi seka okoma métisse, nga natelaka nazala métisse mpo na sexy na noir mpe na sexy. Nalakisi bino ke na noir mpe na sexy. Naolala na hotel ya 1000 euros par jour. Nake makasi, nazongi na dépense mbongo ya immeuble na Afrique wana, immeuble te na vacances ya 2 semaines. Yo ata bikoko kotongo ozokoka te. Bazozo makolo kilo melela bango baje bazozo bozwa te. Ola sexy na vie, faut ozala sexy. Okwanga bomoni nde na olia na poto cher, biloko olia tolia susu ntongo midi pokwa. Kopetanga na yebisi na toliaka ta bi e chéri, yo olingaka boye, ayebi nga nalinga vie kitoko, vie luxe. Abi ma chérie, donc e nga bikopelaka aza mondele, baza bakambwe kote azoboya kote kote azo eza lokola puku aofula azodiota azofula kote azoba non, moi je veux te, tu dépenses beaucoup, on dépense pas, tu veux les dépenses kote kuna. Bi chérie, dépense tellement. Abi eh nabi chérie, par jour tolia combien? Nabi chérie, bon mbongo olia par jour wana okosomba yango ata lipango. Sikoyo tosa 2 semaines lupango moko, 2 semaines 14 lupango eza wana. So tocalcule immeuble ka ebimi e mbongo wana kutu na oloba oyo avaka na wana 2 semaines. Bino bazozona bosimba ntango na maboko te, yobi kosimba mbongo ya cash. So oyo tosangana bayoutubes nyonso, batuna biso nani asimba mbongo montant oyo cash na maboko. Bolela bobisika ndona tokende ndako ya nganga nini, tokende magicien nini, tokóma lokwa yo cash boye mbongo omona neti nje. Donc namona naomona nakomotambola nani anonseka oyeba monta mosu na moki basimba te. So osombi osimbi montana, naza otambola na nzela, naota bato nyonso nabi me bato batambola na nzela. Ngai namoni nzela akomi sikoyo na mabata. Bandeko, sentiment na na vinga nayokango seladola yoyoka osi oyoka ofungo mpe akonti botali. Donc naomona nzela naza aveugle, naomona mais eza te ke ekonjo te ya cash, ya cash mpe ya transfert boye tatatatata. Nayebisi bino na YouTube so défi wana kutu tika bao défi ya bakokoma te. Oyo nozolobela bazozo parce que nga jamais nakofinga bayoutubes oyo balingaka nga, bao nafinga bango te. Bayoutubes bolingaka nga, boyeba kutu ta nasala émission ya boye eza automatiquement mpona bazozo. Donc namoni 2 minutes bakati. Donc bayoutubes oyo bolinganga te, bazozo, bazozo na makolo kilo bozwa te. Oyo la sexy mwasi Nzambe, ngai naza moto ya réseau sociaux, nayela bino na YouTube. Et alors na déclenché rando na bino bazozo, rando ya kitoko. Donc mikolo rando bolala te te, rando na bakota mpe émission te, bakota te boetanga me bavideo na ngai etikala mpo nalakisa bango ke nala sexy, nazala la plus sexy des réseaux sociaux, na mpe la plus sexy de YouTube. Eh, mwasi ya boye, nzoto ya boye, ya boye bozwi wapi? Babisika to toza mabe mabe wana kutu bofingi nga nde nde. Sikoyo naolakisa bino niveau ya vie naza na moni vie kitoko. Nake vacances ya 2 semaines, vacances wana esomba immeuble. Yo oza ta na lupango ya moke te, oéconomise, okomi na age nini? To ba age moko, biso bato nyonso tozala ba age moko. Nande siko aleki sexy, nande aza kitoko kitoko. Eza naza kitoko parce que je suis naturellement jolie. Oyo eza naturel na nga. Yo lakisa naturel no wana naturel te wana batioko. Ngai asi natiki batioko mpona mondele. Yo katika tioko, totala o tika tioko yaka ya video ti. Ngai natiki nde toki bavacances trois pays tosali: Suisse, Italie, Autriche. Mpe toki baville ebele na bapays wana, bavideo eza na 1 million de video. Nazwaki copie nanga bi bavideo nga bi te, faut biso preuve na YouTube. Natelado na boluka na navandi na nga ndoki mpe na nga te na bina nauti vacances Serado ya bana kaba biserado ya biso tomono te Serado ya kosala boye te babone Serado ya ponyo Serado ah biso ngabi te mpo fale video ya liboso na répondre na bazozo baosakala nga naza la plus sexy des réseaux sociaux c'est la Serendona moi. Bon, tocontinue toyini tosisa nini yango oyo yango totya ngo totie boye omoni tokangi makope toyina biso ebeli nango finalement eza baza fufu to kope na makanela kuta na kata Naziki mosika. Donc, natya wana. Donc, bino soki basokola bino bwapamba, nga azala pamba te, nga naza pamba te. Ntango nazobaloba na bemission, nazala elima bato batango baje non bakenda mosika na sa mai mpasi ozali nakoma mpo lelo naza boye te. Babiloko nalinga kotyango te na biloko eza ma toki omela yango ozali nalongola yango olongola yaya mpe eza moko basongi oyo namona yango par accident ke moto akomela yango ya biloko na bango ata nasimba yango. Merci. Donc là, je peux pas les couper. En fait, maman dit, on est ici. Elle essaie de couper. Très faire. Ata bote mingi kaka yaya okoki makasi. Kaka bamona eloko ezogeninga place oyo nazo eza trop forcé. Nga abi baloko bozwa na biloko ya nzoto bote kosa bino te. Nga sila nzo naza na bo kama toyebi tokeli ngwa toki mpe. Papa bino aoluka neti par exemple fiancé to naoluka mwasi moko boye, copine, toke tokei, omona nga te kaka mpe na moke te, mpo ye osanti lelo ya nzoto na nge ezo agir sur ye. Aomona kutu te elongisi na nzoto ayindi to te, ye olanda lelo ya nzoto te ezokosabula ye na kati. Au moins yo bato bakokama mesele ndongo aza noir ndeni papa azwi ye te, bazwa moto ya noir batika pembe azongenda. Ah, yo oza pembe, moza ya biloko ya nzoto te. Ngai nazoyebisa bino makambo koyoka ngo na YouTube te, ngai naye nango mpe ya original sexy avec biloko ya nzoto na kati. Ozila na solo combien de fois naloba natya mai na monoko te po boyoka naoloba tika mai na monoko. Nazalaka pamba te, pamba te. Ça veut dire nde mama na yo, mama mwasi naokaka bato balobaka soki ozosokola bebe na yo lakela aza mama na esala nango eloko te na vie. Mama biso asokola biso bie mwana ngai, mama biso azolaka mabe te, mwana ngai babonga ba nalanda maloba na namoni ezochange eloko te. Kasi mama biso aloba mais au fond likolo nango esala nango eloko te. En tout cas ezochange eloko te, chance epia te. Mama limbisanga me nao bavérité po bato bakopa. Donc mama biso alakanga malamu, toboyi te, bapara balaka mais c'est la chance te. Nga sera dola balaka me namona yango te na vie nanga pete. Nga mama biso place aza kokama mwana asala makambo video nde ezofunda nga. Famille bolimbisanga, pire eza bi nanga piu nakenda deuxième mois nakoma sirène mpo na nazala poto boye. Lelo ngai nazala lelo na baimmeuble, ngai lelo nazala lelo naza na poto nakati kaka boye, nalamki lokwa moto aliboma naye naki Afrique parce que place na ozala ata nake village mbongo elandaka kuna. Donc naza place na navanda na vandi lelo nga naza kaka motu kuna vanda na poto libela te. En plus ana poto baloba mama vanda no na poto ti jour olingi okufa, kufa no ana poto ndenge olingi. Taka naza siko bongo so bapesi yo eloko epesami no baya poto nange ezala bongo. Poto nange ezala mama vanda ti mokolo okufa soki olingi na poto kaka yo, soki olingi na Afrique kaka yo ndenge monga. Poto nange ezala bongo. Bomoi ngai natambola bapoto nyonso banga nazala mpe bongo na poto na poto ekomaka lokwa matete wenje. Sikoyo yo bino boya kobaka sirene omo bino bazozo ya bokomaki oyo baza sirene oza zozo ozofinga bafokonti te. Bafokonti baza baêtre humain, bazwaki misapi nango bakomi na clavier, bapose acte le 20 tiré faut le boire place. Yo fokonti oza yo nde okomaki parce que ntango okomi na site nango ekofinga, ça veut dire oya kotalanga okozonga oza dans l'ombre baomono te. Baparole nango elando ti na l'ombre oyaki ofingelanga nini? Oya na biloko ya nzoto to apamba yo tala na ovino place oza ongengi yo otie baproduit ebele mais talaka yo oza na immeuble oya na ndako mpenza osombi otelemisa o oya lokwa seza to tokenda na poto 2 semaines okie 5 étoiles 5 te. Taka nakoma simple boye mpona epesamelanga nyonso. Lelo place nyonso nakomi aboni bofufu na bitiki kwa songi songi mpe kwa songi te po tokorige bazoto. Après là je pense que biloko epeli avant ki ezika nga na 6 oyebi ke nga nde niveau na 6 naye nakangola ngo mpe mpo ngai nazonasisi bazozo bato na bamona te na tie biloko na nga. Bomoni totya totie bofufu tosisama na partage ka biloko na mpe nanga mpe oya toyaka sikoyo. Donc nalingi ekito nanga esila mbala moko fufu yango totie fufu banga video ekata na olinga po video nge ekata. Bazoto bokende koluka biloko ya nzoto mpenza na sa mai nga sera dola bokende otinda kuna te osera dola ndatinda biso te bokende na bino te mpo ya bino ekosimba te bobe ya liboma mpo lelo so babengi mo babisera dola yo nde olobaki te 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 yanga nabela liboma te mpo nga nazwi grâce wana nazala mami wata na sirene te. Sirene azala na nzoto na osala promotion na ye bayebake nga azala sirene na nzoto. Bino bato booloba youtube sirene tilongola sirene aza kolongola sirene aza na tie ye moto aza ete elima na kati ya nzoto nanga okanisi kokotisa elima na kati ya nzoto. Bamibali baosa tike moto aza elima baosa tike non po aza mwasi te elima aza na kati nini mobali abime yo mais c'est quoi ça nga bi o nini wana naosalaka e papa nzoka okopota bi petit na nga c'est quoi ça aokopoke te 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 c'est quoi ya osanti ke otelemisi nde basi batelemisaka te wana eza pe ya sodoki tokati kototia te elase vandi naomonela biloko ekotika mpe na sa nga akaki. Donc nde likolo nango naservi poli parce que ngai video eke kaka ngai mpo nakende olia. Na servi biloko ya mpe na makata ya osala kasi. Nga na servi pondu mpo tosisa. Na servi pondu. Na oservi na mbisi na nga te. Tozwa na fa esani mama yanga ebebe kaka servi. Bongo osala wana soba kitoko. Nazwi mpe nasopi. Nasopi mbisi na ngai. Bokoya bota mbisi ata bino moko. Mais mbisi ekoki mpo na motu moko ti. Hmm? Ekoki. Mbisi oyo ata moko. Eya kebele mpo motu moko oyo nyonso eya kobe plus de ba 20 ba 30. Hmm? Nalia mbisi ya combien yango eza ebele ti. Pondu. Yango. Pondu yango eza ebele tondi ta fufu ata nde baliaka yango. Osele nde naolia biloko ye moto oyo boza. Ngai nasala vanta. Bato mosusu bayaka baosala vanta oyo baza yango te. Ngai Nzambe ya likolo otanga. Oyo babi osele nde ata mosusu eza ba email bango bakoma bakombo ba copain oyo ozotia ya ngai. Kombo na ngai ya na kati na zwa signature na na signa. Oyo bandako nazoloba eza ngai na tya kombo donc na signe eza nga. Yo signe na ndako te ebika copain na ngai tokati video parce que ye mpe fo aya asala biloko donc à tout à l'heure je comprends biloko nakosika oyo ayo mokanda kono toza copain ya copain ye tokati donc attends donc au revoir hein. À plus, bye bye. Oh, salut. Tozwi sikoyo tozotya pondu na biso na totya mai kasi tosala Chaque jour sera bien. Mais que kuna kamera ekovanda te parce que naza mwa mopanzi eza tomeka na kamera koto boye. Parce que boye nde naomonana omonani oza mpe trop mosika. Mosika ya yango te ekondo na bino nzambe aloba mai ezali. Mais kuna vraiment kuna meloko osali ya ya eza yango te. Pourquoi otika kamera te? Totika kamera, tozwa kamera totya. Il faut que ça bon ebo a a ebo te ebo a babuta ofondu e ande kamera oguna oklaxe elakisa ma pondu yango omonde elakisa pondu kamera okoya elakisa mpe biloko na kati. C'est comme ça que je voulais parce que bato bamona eloko olamba opondu pondu yango na sikoyo likolo nango pondu na biso pomme de terre. Ça, c'est du pondo. Et puis, olia ngo nani nalia mpona pondu ata yo moko mpa oyo mpona nga moko na pondu ça suffit, n'est-ce pas? Kaka lumière yo oza vraiment lokola oyo eza kokalima. Na mai omono mai ya mbisi, ota nde ebouge. Oyo mai ya mbisi na verse na kati ya mbisi, na verse yango awa. Bino moko nde na verse awa na kati, tala ndenge eza kose verse na kati. Baversaka yo enverse, oyoka so enverse ndenge awa ezaka place ya yo wana esalika elongana te. Obelanga ti biloko mi a eza avec bino na 20 nyonso nalingaka bachronométrage te. Bon, sirede yo osali opondu okotokinazwa luto oyo mamaki eza pondu, eza montage te, eza mpenza pondu ya solo. Omoni, omoni, c'est du pondu de batima ya pondu ya solo. Caméra nde filme te, naleli mbongo ya mbongo. Ceux qui n'ont pas d'argent n'ont pas de bonheur foi, qui n'ont pas d'argent. Mbongo esalaka bonheur. Nga nazala problème, nazwa biloko olamba oyo esaleli mbongo. Caméra 3000 € ezofilmele nga pondu oyo bozomona clairement eza pondu. Kutu naza na nini ya molai, bakotiango na mikano ndenge esala. Sikoyo tozwa mwa ya fufu déjà, tobongisa eloko mpe nanga. Mondele aya alobi chronométrage 20 olamba. Nga nzambe na bilele oyo makambo ya oyo abenga tentation, tentation. Naza lelo tente na ngonga, naofungola bozala ota, naozwa oyo tasse, tasse nanga fufu yango na mesure ya fufu nanga nalia oyo deux mesure ti eza mesure nanga fufu deux. Napesi nasomba semoule, donc esomba semoule. Des fois mpe biloko so esiti, okenda kosala supermarché, obaye kaka na komona supermarché. Nalingaka yango aire nyonso te, nalingaka yango. Tala, biso tomesana na biso, tokola na wenze, eza inconscience esala. Copain na ngai akenda na supermarché, donc lokwa wenze akenda yango pamba pamba. Nga sikoyo nalingaka, donc namesani na mati ya foti, namona yango, donc nabayaka mpona mesani wenze. So toke wenze papapapapa, toke wenze, toke so babilo wana na wenze ota nde na Guangzhou. Bato balobi que l'argent ne fait pas le bonheur, bokosi makasi. Ota le bonheur ntango nazomitala nga moko awa, cuisine nanga ezobima lowa, donc goût na goût nzombi anga ntango oki goût na goût anga boye. Dona cuisine eza na bota ndenge vandi boye, cuisine eza montage cher, mwindo na tie ezokozwa milinga na montaka moko na pona. Donc cuisine oyo biso toya kokuta ngo to manta so babi prix ya cuisine oyo ba armoire okotala yango bien te, seka balisa kamera bamona ba armoire yango, armoire yango ya ba vitre bomona ata koto emonana te po eza na se. Bozala ya selino, bozela lakisa bango armoire, bamona yango wana nde ezala. Seka tala balusa te, balusa po tosala vanta kitoko, babi ozala vanta tata. Bomoni, bomoni armoire na nde ezala yango, bomoni po armoire yango, bomona yango, bomoni po eza montage oyo biso tosomba yango, bomoni cher na poto, eza bavitre ezongisala bango. Donc oyo eza fufu na tie, fufu na tie yango mbatu sikoyo tosala mwana azwa deuxième caméra eza te shuka yanga na filme na caméra mosusu nasaka bango tomonte na caméra noka moko nano naza ata te tofungola ordinateur na naza papa na ngai natie nga chronométrage, biloko nango ezotoka. Nzambe omwaka te na ofisa te na sambo, na sambo mindele balingi.